famille est toujours Gilmas na kacha ma solo ya chronique Dinet TV. Lelo na ngina pesi la bino pourquoi Fali aza petit esprit deva Inosbi. Parce que na kilelo nanu na kilelo Inosbi ale ki Fali na musika na kilelo Inosbi ale ki Fali na musika. Bozo ba texte kaka ya Inosbi ba texte nyoso Inosbi ayembaka. Bo compare yango na ba texte ya Fali, bo koyeba sika bo pesa nga pe resulta na commentaire. Soki nani mukolo. Mukolo ezo ki pe agiter, mais ezo ki pe capacité cervelle. Capacité réflexion ya Inosbi, bo tchango na capacité réflexion ya Fali pou pa Fali aza na ba retard makasi. Fali aza ko réfléchir neti mwana ya ba 8 ans. Pendant que Inosbi akoma na nzoto, akomi kolata nzoto ba tulokola ba lwambo makiaje. Solata ba nzoto ba kofiolo mide. Pwa memela biso ba texte oyo eza vraiment ko rime na situation toza ko vivre lelo na monde. Fali azo lokangai na zoka ba gripe po na Fali na kotika na nga peke na continuer koloba. Sika mutu lokola beve un petit abruti, un voyou, un délicat ya ba réseaux sociaux aye kolukisa vie na ye na internet. Un petit oyo aza na vie penza te a part ba vie na ye oyo ba mbongo azwaka na ba YouTube. Ayango na za koyebisa bino ba tigre ba griffe ya Inosbi bokipaka batu wana te baza batu ya nzala bokipaka batu ya falite ce sont des mentaires. Baza ko vivre sima ba bibeze na bango na YouTube. Parce que à part YouTube, baza na vie mususu te. Ba viona baza na vie mususu te. Eza la bev, vie mususu eza te. Yango bo monaka, vie na ye, il faut a chuchoter toujours ba waro. Même na lukute, fwa mene la bango kata lukuta, po bata la ye, et puis na suka sanza alia. C'est ça sa vie, vie na ye mususu eza te. À part ko lia sima YouTube. Yango, na kosenga na bino ba griffe. Ba vrai griffe alors ba vrai griffe o ya nani ba soutena ka penza Inosbi objectif na bino eza promotion ya tournée américaine eza tournée na bino ya liboso donc boza na droit ya erreur te bokende penza ko soutenir musicien na bino pe ba surprise ebele eza na ba concert wana bokende ko soutenir Inosbi donc bébétation les tigres de la musique africaine bo ke ne ko soutenir ye batu lokola banana buduga mama moko boya pamba kipumbulu ya mwana mwasi bango tu ba selia baza ko seligue contre mwana muke ya 20 ans ya ba 25 ans tozozo sika mutu lokola pe na chenga no entre parenthèses depuis aneni ni bomona Fali asala succès soki azana marché na batu misusu marché a disque so Fali ache musique. Musicien mousso tchè musique. Est-ce que Fali a salaka makambo ya malonga na musique? Jamais. Na ko tchè bino kaka Fali na Erichi Watanabe. Bango babi misa ki musique na tamoko. Nani moutu baza ko yo ka elelo. Nsembu oyo. Ebi mi meyer chanson na ane oyo. Eza gombe na gombe. Ebi maki tamoko na gold. Tokos gold. Meyer album. Ebi maki tamoko na tokos de. Meyer album. Miange mi demo et maki tseri moko na tokos de balie fali yaki na nzembo ya message jalou nzembo wana Inosbi aye soki na meme si je ne me trompe pas boko bo vérifier et puis faire égal aye na regarde moi boyoka ki fali bango nyonso bazalaki na marché boyoka ki fali. Tozongi lisusu, Fali ayaki na nzembu ya telefone. Inosbi aye na Olandi. Fali ayaki na telefone. Inosbi ya sukumi, abambi. Kimbombi ya nzembu, Olandi. Nani mtu aganyaki, bango ni bazaki na marshe. Bango mi bale, na marshe. Fali ayeli biso likolo. Ere likolo ayaki na nzembu wana. Inosbi aye na nzembu ya Damso Best. Nani mutu wa ganyaki? Toti kaba vantiri, tolo baka ba verite. Fali eske ye ako kiko sala kompetisyon na batu na sile na marché ya disk? Jamais. Fali asala ka sikse soki aza ye moko. Fali aya, kunzembo nini na musu na koloba. Oyo Fali azoya nango, me soki ayega na mutu musu na marché, babeti ye. Regarde mwa ye na
regardez-moi, il y a une dynastie a fait le gold. Dynastie est yé nanzela moko, natokos gold. Bangwe sou bakoutani na marché. Boyoka ka sou tokos gold, oube dynastie de batbaza koyoka. Dynastie de makambo. Sika, place nini oyo fe falipu pasala ka makambo, penza oyo batbako beta maboko, soki bazana moutou na si le marché. Faleza la ka makasite, spo faleza la akoma makasi, faza la yé moko na podium. Aza na marché a disque. Ne bozoke ne ko tchaba comparaison et puis boyoka banzembu ona za koloba ya inosbi banzembu moko eza éducative banzembu moko eza na message banzembu nini afali téléphone eza na message nini nzembu na message isoki message ya jaloux eza na message nini amemi nzembu moko boy santé eza na message nini nzembu nini ofali ko ya ko memela batu baloba ke nzembu eza pena nzembu eloko te zero mais inosbi okobanda ti ozobeta mabeti lelo banzembu na ye tout eza ba evre et puis mutu moko boye homona ba mabumu munene lokola banati lokole wana azoya pe kolinga ko denigre inosbi sika inosbi azana batu balobela kaete batu bakomi kolamuka sikoyo batu inosbi bakomi kozoba griffe na ye ba griffe bakomi kolamuka je ne passe pas que bokozwa susu tant ya kolobela ka inosbi babuzoba na bino wana puisque bokoza bokikoza na bino 30 mais soki une ba griffe baza 3 4 bo ba yebi makambo boko pusa na te parce que ngamo kona na kosili safali ngala ki jamais ko attaquer ba lokola ba bev ba petit bandi ba petit ba petit vorier ba bande ba bande ba mas ya ba mantero wana na ki jamais ko s'attaquer na bango ezala ka mwa petit moko bo empoli soki maestro soki master un empoli un petit parvenu moko boy ye na koki jamais ko ngana ko s'attaquer na fali puisque fali mutaza ko tinda bino bo attaquer griffe sika biso ba tigre biso ba griffe ya tigre tokoye la bino tokolobe la bino ba vérité ko lakisanine grandeur ya inosbi par rapport na fali faleza na nzembu te ba nzembu ya ba faleza kaka ya mambetu nzembu ya malunga ezate Mungongo na ekuti ya kokaukaza aza mizisiete. Emparvene bipe koyemba te. Me inosbi a impose nzembu. A impose style. A impose mungongo na esoki ozo akolala. Oyoki mungongo bi wana inosbi. Inosbi soki aza koyemba. Yoka ba terminezo na ye. Inosbi sete mizisi oyo ayebi ko improvise makambo. Fale bi ko improvise te. Improvise na mizike nini. Place nini. Na émission nini aibi ko improvisote avec mungongo nini quel mungongo fallait ko memela batu na podium abana ko sala improvisation stade boza ko lobela tozotala bino tozoyoka tozotala kaka tozotala puisque fikini o ezalaki fikini o fallait beta ki fikini il emelaki ye batu nini bayaki soit dizanga na zana 6 millions d'abonnés nga na zana combien bayaki wana Mais héritier mutuazanga ba abonné mais attendi ça fikini ko le kafali a beti ango pe spectacle ko le kafali image claire ko le kafali fallait azo sala makamuni na musique a part be flesse a lokuta mais flesse ya media pe media yango baza ko médiatiser masonge kaka ya po na fali na nenga logique bo eloko ezate ba événement yo se fallait za ko beta bozo lobela ngo dire grand chose Pendant que Babiloko onu saza kusala wana azao kende ba festival. Festival ope sou ba festival pe a malongate. Batu ope ba yebanite bazo kende kubeta ma festival wana. Batu nan totika la pe koyokate bazo beta. E puis eko bangi sa mutu loko la inosbi. Inosbi aza mezisye loko la babinote. Ba groupe oye baza batu yo oye afali. Nde ba groupe loko la ba robino mundibu. Nde groupe na ba kamarade na etala papa mukolo. Un mutu azako linga kobeta stade ya festival nan azako banga stade yemoko inosbi na age naye abeti lemba yemoko sika yo papa mobimba ozana ba retard ya kobeta ba concert ya ba stade de martyre ozana retard musika fali me kobeta stade wana ifo benga obengisa ba Felix wazekwa obengisa ba Daju obengisa ba Gaz ozobengisa ba parce que oza incapable spectacle nini yo ko sala na na stade de martyre wana fali atelema abeta na concert abeta nini ma de martyre na musique nini na ba musicien ya wapi
tika bo tika makelele bino kaka fali azaboy aleki boy a corriger ba ton likambo nini afanda kana poto fali afanda kana poto depuis ka amemana no embouteillage na balabala na niveau ya poto wera mutu afanda kana kina matar pena kina pena na nini akina na nini na ba chateau rouge kuna bebisi makambo atia ngumbi atia pena pena monde à la verre na niveau ya poto mutu afali na Congo ake osala embouteillage kuna botala ba stade oyo ba jibe batondisaka ba wera batondisaka na ba Afrique oyo tomona nanu kutu falia salate fali mutu soki media izate pona ko mema ko monte ba lukuta jamais to bola kisana no Zenit ya fali pupa bo compare Zenit ya fali bo compare ngona Zenit ya jibe bo compare Zenit ya wera bo compare ngona Zenit ya fali et puis bo mpesa biso difference po ye bolobiki yende ye mema kambu ba muziki na ye botala ba Zenit na ye botala ba Zenit ba misusu nani mutu baza kolanda nani mutu bakoyoka botika batu na bambrima ya pampamba fali azay lokote fali na meni choyo azolata kush kofuna ni inosbi azolatisa fali penda kush inosbi azolatisa fali kush donc azako pesa fali kur ya koyemba kur ya kokomanzembu kur ya kosala ba clip wana inosbi puisque jamais fallait que ça la clip lokola Naomi Kembo. Jamais il ne fallait pour pas que ça la clip lokola Mortel 6. Jamais. Nanzembo ya minama oy fallait que kokoka kutu na dimension na fallait kutu tom ke ne kutu sukunate. Puisque fallait azal limité na babiloko moko boya ya vite fait. Ayebi penda ko préparer makambuté. Yango banzembo na ye ezaneti banzembo ba brio kaka banzembo ya malonga penze za rakate. Azamu ya ba brio. Ngana lobaka ba vérité. Na lobaka ba vérité na melaka pena maite na zolo ba makambo puisque na ebiki nazada le bon bino ba waro sika bobo za la ka ba réfléchi bokanisa ka penza te ere boza ko ba lobaka bilobela ezana batu oyo ba ebi vérité a fali ezana batu oyo ba ko tia pena fali na nzela puisque musique eza eloko oyo il faut ko koma il faut ko yoka ka ba text il faut ko tanga pe ba text oyoki sika rythme musique mungongo oza ko accompagner ba text wana sika makambwana nyoso falaza na ngote mungongo wapi oya ko yembela na ngo inosbia lekiye erichota lekiye Fabregas lekiye nani fere kutu kolobate bina fila lekiye ibratoro lekiye nani oyo depuis qu'il y a qui est si kaye a leki batu na likambonini oboza ko ba ko buka bo ya ko sala bo abuka stade akay banda bona ke no buka stade puisque ba jibe ba sala ngo deja ko le kaye sans media sa ba bani ba réseaux sociaux be ba sala yango et puis ya ke ne ko intimider batu ko sala likambonini kuna onon batu batmonati likambonini a sika wo ya ko memela batu kuna ay mina no ko spectacle ay moko ayebite batu na ye ba ebi ko bina te ba ebi ko sala ba spectacle te Badaser moko boya ya bilokota lokota. Mutu lokola inosbi na age na ye azana repertoire oyo fali azana ngote na ba age baska aloke na 50 ans repertoire malunga izati. Soki mutu akena kosera fali zaka ka sex. Me muke pa ya inosbi ozoyo ka banzembo lokola minama edie est-ce que tu me vois nozoka nzembo zane lokola prière. Nzembo eza lokola prière. Mais soto zongisika na ba meme, ba Hollandi, ba yope, meza makamu mususu, tina ba ozobeta mabe. Faleza na biloko wana, bozo ambriye batu, esali boe. Jibe auti koloba makambu, azako temwanye likambu wa monaki, ayoki na poto, arelate makambu na ye, boko misie enemi, boko misie jalu. Jibe aza moninga na bino. Bozo le kape bozo loba, jibe za mouninga na bino, chintu kamukulu wa bankulu, boi makambu wa sala na Congo, tala ba vantirie oyu. Bote langa ba vantirie, ba voyu moko boi ba deleka, doke ba vorien, bino le boko mo pesa mutuloko la jibe mpia na leson, bino bo sala nini na vi, bandeko na bino ba sala nini na vi. Jibe, yo soki beve. Jibe akolesa yo, akolesa papa na yo, akolesa koko na yo. Aleki bino tu na mbongo, na fami na bino.
bana jibe batanga pe troko le kabino na fami ta msusu. Sika mtu wana bozoni nga kusakana nae, bozoni nga kukompare na un petit mtu atanga te, fali atanga wapi. Bozo kompare na mtu mdoka ayebi makambute, soe bache jibe na fali nani akoyemba kwa leka muninga. Puskeza makamba ya ba mizisien. Eske fali wako pusanga. Bache kote spektakle, yako kuka jibe ba spektakle. Bache ape fali wako na kubeta shaki samdi na kongo yako kuka. Na mungongo nini? Mutayemba ka se. Waneza mungongo wako ya miziki. Un parvenu de vous comparer, vous avez compris, vous avez réseaux sociaux, à sali ou à sali, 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 à côté album héritier boulier na miange mi demo et puis yende boza ko ganga ganga côté ba texte ya koyate parce que ino subia zoana za ko konza ba tu côté ba texte côté ba vie ino subia le kiye les musiciens musiciens na nzembo ezana ba visibilité beleza ino subia ete sika bozo boza ko ambrie ba tu boza ko ambrie ba tu ngana sukele yawo na ko seka na bino kaka na zoana partie D. Visibilité toujours, ils ont que la nanana nini, ba like nabino, ba partage nabino, ba commentaire nabino. En tout cas, Irene Mabouine na pêche ba mbote siko zali bino tout, en tout cas, bana France, Belgique, Suisse, Norvège, Suède, Finlande, Canada, Mobimba, Congo, Afrique, Mobimba, Tina, États-Unis, ba mbote, ya trop, à grosso modo, pe, à la prochaine, bye.